Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kati ya chronique de Net TV. Place nini na sala ka ba analyse organique, ba analyse objective. Na pesa na bino mbote ba oyo ba oyo ngai ya kati. Ba oyo landa ka ba émission na ngai. En tout cas, émission lelo eza autrement eza différent na Tigre ya musique ya Congo, autrement dit Inosbi. Lelo na ngina lobela titre botangi déjà musique concert oyo ko beta kala mingi te na stade de Martyrs ya Ferigola contre Ericho Tanabe. Lelo guerre ezaneti ouvert pona kofinga Ericho Wata. Tozomona ba emission batunyos baza kolakisa ke baza kobimisa ino Ericho Tanabe mutu mabe pona makambo ke wenge. Jusqu'à preuve du contraire, nan na monite esika batu ya Ericho baza ko répondre fair. Mais problème ezana na place nini? Lobi tozali kolobela makambo ya Fali Ipupa, makambo ya stade ya kobeta te, ekobeta te, bako reporte yango kutu Fali na mafuti te. Me, tumoni vague deja echange, ekomi fere kontre Ericho Watanabe. Makambo ya stade. Sika nani mtu akobeta koleka muninga, puisque tolinga te, bango nyonso bako beta. Batondisa te, me konsere kobeta ma. Me, ki va fere mie? Entre batumi baleo, puisque compétition comme makasi. Koto moto na tembe, koto moto ya makambo mususu pe fere gola na makambo na ye. Kote palmarès bokomo na fere gola, azana banzembo ebele koleka Ericho Watanabe. Meloko na toso tozongi sima to banda kotala nanu ba analyse objectif to lobela nanu ba concert oyo eza kobeta na niveau ya Congo. Puisque batu bakoya na ba stade de Martyr wana eza ba Congolais oyo bafandika na kin majorité. Soto zui totali ndenge Ericho Watanabe azako perform ba concert na ye na kin okomona ke azako compromettre batu bazako yana ba concert na ye abeti na showbiz abeta soki na shark azobe abeta soki na pullman a Ericho azobeta ba concert pe azako oze ezotonda azako tondisa abeti fikin atondisi donc Ericho zola ke tozomona ke azamu tu ya batu. A partir ya showbiz atondisaki abetaki shark atondisi akesoki na pullman atondisi abeta pe na nini na fikini azotondisa batu bazako ya aza mutu ya population aza na batu Ericho aza na batu so tozonga pesika kote ya fere gola tolobela pe ba exploit oyo azosala na niveau ya Congo surtout na capitale kaka ya Kinshasa. So totali ba sale minene oyo ezalaka na Congo na Kinshasa wana fere nano abeta yango te tango so abeta yango me je ne me souviens plus na kobosa na zape mutu na sali na uti kosala ba recherche ezomona na te nano abeta tango so shark te na grand hotel nano abeta te sika so totali population batu o ba kende ke sima ba musicien to mona e pa ya Ericho asana batu o balandaka mingi par rapport a fere gola. Sika erto komi na challenge ya kotia stade ya Martyr oyo kotisaka plus ya 50,000 personnes soki fere azana incapacité ya kobetaka ba concert na kine abetaka concert penza te na ane moko tamusa kobeta 4 mais soki totali Ericho na kine wana abetaka presque tout le temps azana actualité ya zobeta mais basala minene oyo auza mpona nga eza showbiz abeta na shark abeta pe na nini na inter abeta pe na nini na fikini tozomona ba ndenge makambo ezokende kote bana wenge generation wenge a part ba vie ya wenge batu oyo bazako oze Fabregas ameka abeta pe showbiz abeti pe fikini tozomona bazako babo bazako oze penza place ya masse place ya public pe place ya share eza Ericho na Fabregas. Mais faire azana ba nzembu ya danger azana ba répertoire penza kitoko mais naibite pourquoi asala ka challenge te ya kokota ya kobeta ka basale wana tomona na Angola Ericho atakena na Angola penza tondisi basale soki Atlantico atondisi yango soki combien de fois force ya musicien pe ba mona kana ba exploit kosala na ba si le plat ya production so totali na ane yo kote production. Tout ce qui l'année passée, Ericho Watanabe a une production ébelée.
par rapport na fer gola ba production pena scénique eza ebele par rapport à fer gola pendant que fer gola za Héritier na baza kaka na deux albums mais nazo comprendre te na deux albums Héritier a commis sollicité par makasi par rapport à fer gola soto che bango mi balé penza boye bokomona ke balasi ikomi penza makasi Héritier a commis sollicité mingi par rapport à fer sika na makambo ya stade de martyr et sika inquiétude nanga ezako bimela surtout stade oyo ekotondi sa plus de 50 000 soki fer azo meka basal ba place neti ba fikini te azo meka ba place basal neti ba showbiz te ekozala mwa kilo na ba public nyoso ba évaluer moi capacité ya public ya faire gola puisque faire na kino wana era beta ba concert o toze komona beta ki ezala kana basale moko penda limité ezala ka basale amike par rapport na ba basale misu otometo tozo mona wana o ya kufinga fingi menazolo ban ba analyse selon ndenge naza komona meske to koma na système ya sale ya nini ya stade de martyr conflit o eza entre faire na Héritier sika batu oyu baza neti ba père spirituel na bango eza ba vie ya wenge wera ejibe soto moni sika lelo totali ndenge makambo za kutambola lelo ata soki wera azolo alobeli bien fere même si jibe peza kolobela fere bien mais ba vie wana baza na confiance na bango penda eza epa Héritier Watanabe soto totali bien Héritier Watanabe mutu asimba penda confiance na bango. Sika pourquoi makambo wana eza kosalema c'est parce que Héritier ayebi kokajole mitema ya batu wana. Héritier aza musicien aza moto na tembe mais ayebi komikitisa eza na temps oyo ayebaka place ya komikitisela. Héritier soto chie pena repertoire na ye na fere repertoire na eza muke mais aza mutu ya peuple aza mutu moko Héritier aza ouvert na facilité akoki kobenda pena batu baki nikotale na facilité par rapport na faire za moi réservé na mini choyo bagere oyo faire batu ya faire vita faire te batu ya faire bo baza kolobela faire komba o baza kosala lelo il ne fallait pas basala yango puisque faire za na batu za na posa ya batu baki nikotala ye bagere boza kutia ekoki kokale batu baki ndeko tala feri wane za analyse nanga ena lobaka boye bokomona batu bakusala emission pona ko intimider pona kolobanga na za boye na boye na boye me verite ezake bana wenge lelo ezala bana au BCBG bana ya maison mère soutien na bango ezai pa Héritier Watanabe. Si ka fere azan trop réservé, ce n'est pas parce que aibi kolobate, mais c'est parce que batu oyo balobela entourage na yete na lobela entourage na yete. Bo baloba lobaka. Bo baloba lobaka wana. Er bazo kende komanke wera za vie jaloux, wera sala ka boy. Yepe aza koyoka, batu ba atasoki 2-4 personnes balinga ka wera bazo yoka ngo, bango bazo sepelate. Si ka er bolubino bozolo ba wera za vie jaloux. Côté Héritier, bazo kende konini, kodorlote, vie jaloux wana. Az Héritier zo bima mwana malamu automatiquement. E pa ya jibe, bozo mwana ke jibe, eza wera, wera za jibe. E sika Héritier za, azo, ondira za kusangisa batumi bale wana. Soki bozo kubundi, bolingyo, bozo bundisa Héritier, bozo bundisa directement jibe. Soki bo bundisi Héritier, bozo kubundisa directement wera. Sope bubandiko swani sa mtu lokola wera bozo atake directement jibe swate Héritier na minicho yo tere ezo mona na tereza kubima na marke wana et puis so botal pe na carré magique wana mutaza ko profiter na makambo wana nyoso sika eza fali pupa fali ata ko profiter na désordre oyo bana wenge bazo sala désordre wana eza kubimisa fali sika vainqueur na makambo ya nini ya stade ba conflit ya bana wenge
au lieu bas sur les sacs entre bango bon mon quartier la télé basaka na ba conflit na bango au moins la penda soleil boy ils ont simbaté na fali mais au commun on a jamais battu basaka répondre ou bas répondre ils ont la entre bango ils ont su que la peine entre bango mais salité ou ya wenge boza ko sala au moins la costa et koloba makambu na seloye tant ça zolo belango na ndenge moko boy ya fair play entre ba musiciens. Mais batu ya feri bako ya penda bandi ko attaquer ba attaquer ba attaquer awa erichalo baki po akota na dynastie e kozala bien vient son azala erichalo baki problème point de vue simple et pesa ki problème ngana lobaki e kozala bien erichia participer na album wana po erichie azana makambu erichia azana succès tolinga tolinga te azana succès oyo nyoso mtu akoloba si le toi ya ba réseaux sociaux et qu'on change succès ya fait ya Richard Tanabe te donc kozanga ko manquer ya Richard Tanabe na album wana eza manka gagner nga na zwaki ba appel na zwaki ku bato ba finga kinga pona koloba kaka likambo wana yango na décida koloba suma kambo ya ferité puisque mutsoka za lobela ya fer il faut lo bakaka makambo kaka oyo bango baza kolinga pendant que les analyses eza ba analyse objective il faut lo ba makambo zo mona ke ezo simbate nyango bomoni lelo soki lelo na sali analyse ya boye c'est parce que ba fan ya fali ya fait rigola baza kokota na bazokota na ba polémique oyo na ta o esengela kite ta o eza ta ya promotion ta ya kolobela bango yo na douceur mais héritier mayele o aza nango lelo azo répondre ba tout te azo fanda kimia azo lukisa kimia na mutu nyoso azo lukisa kimia na fali parce que azana posa ya batu bake ndeko tala ye azana posa batu balinga ye olia kosala ba polemiki wana asia comprendre deja que polemiki zo memela elo kote na musique erite sia comprendre que polemiki zo memela elo kata mo kote na musique mais soki ya beti musique na ye batu ba azako kosepela na ba vie na ye azo zo pe retour ya benediction et pa ba vienna ba fan azako se retrouver na makambwana simplicité soki lelo bozomo na embrouillement entre héritier na ba Fabregas bozomo na embrouillement na ezo ke nependa musikate ezaka ba embrouillement moko ya léger embrouillement moko léger comparé par rapport na embrouillement ya Ferigola na héritier batu ya feri ming na lobaka boba lobaka ke bangonde baza pena boba balobeli ya feri basala ka erreur munene na lobaka ngo toujours soki boza contre fali boko taka na fali penza boko teli fali c'est normal parce que adversaire bochia penda bochia bo se misa na adversaire ya fali mais na ndenge ya solo adversaire ya solo ya fali ezainosbi eza falite lelo sik adversaire ya héritier ya fait rigole comme héritier puisque bango barumba o héritier bimisa ki eza barumba eza musique côté baba production oh Richard azako beta eza ba production ya kusakana na ngote azo beta pena musique ba concert eza ko beta ma eloko sika ba fan bandeko na biso ba gulo ya fer inga ifaki sika baba na ko forcer fer a beta ka ba concert na menicho era soki bandeko beta ba concert e ko sixité ba tuba kende ko tala fer puisque kimia eza mingi bien que album eza sur le marché mais kimia ezali kimia makelele zate kimia eza mingi ezo bungisa actualité ya nani ya leader malgré que azana sur le marché ya disque mais côté production eza kolala il faut faire à la muka à la musabatu na ba production abeta musique oyo ekosicité batu lelo n'esprit a bien faut erichota na faire gola abeta concert erichazo bima libosazo bima supérieur parce qu'il y a ça sala ba production aza ko beta ba chaque samedi chaque weekend aza na ba production chaque weekend aza na production ezala ya mariage ezala ba concert privé mais aza ko se produire contrairement na ndeko na biso faire akozala na kini aza ko se produire te il faut faire net azala ki mwa malili kote ba réseaux sociaux le loi comme mutu ya moto kote réseaux sociaux tozo kuta faire chaque jour sur les réseaux sociaux mais tikali sika ba production scénique po wana ndese keza ko eza ko blakisa eza ko ozako mesurer température nayo par rapport na public température nayo par rapport na marché à disque
wana ndi zaki position na ngai zaki pla o nange faki na lobela pona makambo oyo ezokoleka entre Fally na Ferry na Héritier soki tozomona ba combat oyo ya pampamba entre Héritier na Ferry soki soki botali bien ezako bénéficier na nani na Fally pupa parce que Fally nano azana musique te azana banzembo ya malunga te ebanda bona kende kobeta basale oyo nyoso eza na Congo koleka Ferry et banda bonya ba asala ka ba sortie internationale ya libanda par rapport ko le kafere la seule mutoza ko komeka eri Fally Ipupa iza inos bi mutoza ko baza ko bambana nek penza mpantalon na se na mukaba iza eri iza Fally na nani na inos bi me na kimini choyu Ferry Gola za ko lala so botali bi eri chazo aza ko zuwa le devant ya Ferry Gola atie date na ye eyokani deja date ya Héritier uzala na Noël sika Ferry date noza mukolo nini olobika ka date mukolo ko beta stade mukolo nini Fally atie 29 soki octobre Fally Ferry Héritier atie na des na Noël yo uche mukolo nini omoni sika ba mona ba force capacité artistique ya mutu aza ko tia moto na tembe ayibi ko se mesurer na makambo yango so baza ko benga eriche moto na tembe bo pesa ke pe ba point ba valeur na ye ayibi ko se mesurer Fally aleki ye na musika kote ba nombre album makambo ebele visibilité ba vente aleki ye mais aza ko se mesurer aza ko ya aza ko mekaye c'est ça le musicien aza ko se kosonini ko se mesurer na ba obstacle inu Héritier tanabe ko ayebi ko saisir opportunité na minute za na bonne relation na batu nyoso e komita sika a saisir opportunité abe tape concert wana po soki botali pe bien concert wana ko la plein ko le katam su ya Fally Ipupa puisque Héritier aza ba fanya Fally balingi Héritier na kilelo ba golo pe bazana balingi Héritier ba griffe bazali ngi Héritier batu ya BCBG batu ya maison mère kino wana eza mutu nyoso Héritier aza mutu ya peuple chance eza mingi ya tondisa yango Ferry ce qu'il faut aza la mutu moko alamuka publicité za lakaka na ba réseaux sociaux te bato ba okota na Congo ba okota na stade wana baza ya réseaux sociaux te baza na capitale wana esika kutu tamsu kurai za lakate mega batalaka ba émission par contrainte na loba ka bongo alors parti onanga na loba pona makambo ya ba concert wana yango na uti kolobango soki bosepe na emission kaka ba commentaires za yabino bo like bo partager kata mwana vous na bisi bino kaka à la prochaine.